motuya, kasi kondima na ngai eleki mbongo. Ya mbala oyo eza elamba ya nkembo, miso oyo emesana komona eloko te. Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Et nous vous souhaitons la bienvenue dans ce nouveau numéro de votre émission Rien que la vérité, qui vous est toujours présentée par votre humble serviteur Alvin Beya. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta nsima nango toya kolobaka nzamba boye tokwai wapi. Bien-aimé dans le Seigneur, Rien que la vérité reçoit aujourd'hui qui Delix Arlo, que vous connaissez très bien, qui n'est pas présenté. C'est avec lui que nous allons nous entretenir tout au long de cette émission. Bien-aimé dans le Seigneur, bino botikaka connecté. Mingi ya kosolola na émission lelo ezali tolobaki la bouche autorisée ya Moïse Mbiye. Tomeke mpe kokota na mozindo ya makambo oyo. Il paraîtrait que famille ya ba Eliane basiliki ke Moïse asali bango bamenaces, asali mwana bango baporte Moïse Mbiye plainte. Eza ya solo ou comment? Tokodécouvrir yango lelo. Il paraîtrait que Moïse Mbiye asiliki, amenace mwana wana Eliane, alingaki asala baémission ke akomema ye mosika. Et pourquoi pasteur akokoma ntina niveau oyo? Tokosolola na émission na bouche autorisée na ye. Bonzambe na bonzambe lola ezofuta. Bien aimé dans le Seigneur, un grand merci na bandeko nyonso to basoutenir mosala oyo. Là, je vois les pasteurs Fezamis ya la bouche autorisée de l'Éternel depuis Zurich, na filo mokwa ya motema Bivense de Homo depuis Londres, mpe na mama Gisèle Lukelo motema papa Emmanuel na Boston, les frères Papi Konge na l'homme de Simango depuis son défend. Nzambe alola amona. Bien aimé, donc toza na Rien que la vérité. Mituna na bino, baquestion banini, bokomela biso na se banimero yango wana na se. Tozali na Delix Arlo. Shalom. Shalom Alvin Bea, Rien que la vérité. Merci ndenge ozongi na mboka na biso Kinshasa. Bando ozalaki na mikili ya poto, otikaki vide ya kosakana te sur terrain, mais ntango oye ozongi, il faut sentir vitesse ebakisa miso. Donc je suis vraiment très ravi, très ému d'être en ces lieux, dans cette chaîne, La Voix Céleste, Alvin Bea TV. Pourquoi pas dans cette émission Rien que la vérité, émission oyo ebombaka ebombaka mbindo te, ebombaka salité te. Je profite à l'occasion pour saluer Joël sur Boera, donc un jeune qui fait très bien son boulot, son travail. C'est un artiste. Et puis je le respecte beaucoup, j'ai beaucoup d'estime. Bonne année, na bandeko tout na Kinshasa, baotala biso na Afrique, na Europe, na Asie, na mikili ya poto, Mami Kadima, donc pasteur David na USA, Dan Wang na Londres, lelo aza na Ghana, donc ça fait très plaisir. Donc je suis vraiment très, très content de venir passer dans votre émission, comme toujours. Delix Arlo, avant tokota na mozindo ya émission na biso, affaire ya nano ya couleur télévision, jusqu'à présent bokomi wapi mpe bosuki wapi? Parce que il paraîtrait que olongwaki na yo pas, il paraîtrait, totya bongo te, olongwaki na yo, bozali en bon terme te na ex patron na yo ya couleur télévision. Au juste bokomi niveau nini? Na obombelo te, déjà aza patron na nga, aza boss na nga oyo nalingaka mingi mpe alingaka nga mingi, mais entourage na ye nde mutu ebebisi ye. Nga naza journaliste zéro bêtise, journaliste sans kisi, sans gwa, sans moto, sans monama. Na kolinga nayebisa yo vérité. Omoni, émission eza Rien que la vérité. Omoni, ngai na Olivier tozalaki très bien. Ntango azalaki pauvre, azalaki makambo te, mais ntango akomi riche, akomi nga mona neti ngai pamba. Or eza bongo te. Ngai naza journaliste d'investigation, naza journaliste manager, nakendaka partout. Olivier, eloko ekaboli esaliki tokabwa na ngai na eza kaka mpona autorisation de sortie na ordre de mission, mpo nauti kozwa visa moko ya Londres ya 6 mois. Alingi te nabima, mais na Babraza awa, na Bacameroun awa, na Balubumbashi awa, na Banigeria awa, na Bangola awa, asalelanga baautorisation de sortie, asalelanga baordre de mission. Mais ce que akomonanga nakomi lokola obstacle mpo na ye, yango alingi ngai na tokabwana. Depuis 2008, depuis le 10 octobre 2008 jusqu'en ce jour, nasali 11 ans MPI na Couleur TV. Ngai atali olie tosala, tofingana, olie tobetana makofi, bacoup de tête. Ngai naza intellectuel et puis naza chrétien. Na bino tokendaka na inspection du travail, apesanga baliere na ngai oyo nasali 11 ans de travail, parce que tu sais très bien, moi je suis le marqueur de Couleur Télévision. Ngai naza marque ya Couleur TV. On a travaillé, on a bossé pour cette chaîne. Il y a beaucoup de gens oyo badémissionné, oyo babengani mpe apesa bango badécompte final, mais ngai azopesa nga badroit na nga te, azopesa nga oyo ezali ya salaire na ngai te. Donc yango wana toza na inspection du travail. Trois convocation ekendaki déjà. Baréagisse te, mais la troisième convocation wana moko nde bayaki na retard. Yango wana na inspection du travail babakisi convocation moko à titre de rappel. Donc toza na bango rendez-vous mardi, toyobi na 10 heures. So baye te, toyokani te, nde wana nde tokokende na parquet, na tribunal, bajuge bayeba kokatela biso makambo oyo. Nalingi nanga kofinga te, nalingi nanga koloba mabe te. Je reconnais Olivier Masani Ngoma, je reconnais ma chaîne de télévision, Couleur Télévision. J'ai donné mon oxygène dans cette chaîne, donc je dois aussi récompenser le roi. Baninga mosusu, le roi, bandeko songolo pakalako. Donc naza likambo na motu moko te. Donc c'est pour ça, nous sommes à l'inspection du travail. Yango l'état na biso, tozosenga même ministre na biso ya tutelle, même ministre na biso ya travail, ya portefeuille, bayeba kotala baemployé bazosala baentreprise ya média, ya presse. Les journalistes, les animateurs, les présentateurs, nous sommes en train de souffrir sans le savoir. Yango tozolela na papa na biso Fatshi Béton, ayeba kotala makambo oyo ya bapandisango, ezala bapandisango oyo ya média en ligne, bayeba kolanda makambo na biso, ça sera beaucoup mieux. Tozokolela mama na biso Denis Nyakeru, bayeba kotala bamakambo oyo ozoleka na mboka na biso. Donc c'est pas vraiment bien. L'ouvrier mérite son salaire. L'état congolais reconnaît les contrats par écrit, l'état congolais reconnaît les contrats verbal. Na parti wana nde bakolakisa biso baépreuve nini. So nazali na Couleur te, so nazali na Couleur TV te, et puis so nazoloba so to nazoloba ya solo te, nde makambo eza. C'est ça, makambo eza na inspection du travail. Donc quatrième, bon, troisième convocation bayaki na retard, mais quatrième convocation, bon, eza na convocation te, eza à titre de rappel pour toza na rendez-vous mardi na 10. So baye te, toyokani te, toke na justice. Ntango bazosalaka makambo ese tarde, elemba, ewumela, basanction mpe ezobakisama, bamakambo ebakisama. Nzambe na l'état basilaka te. Donc c'est un peu ça. Donc ndeko na ngai Alvin Beya, donc oyo nakoki koloba nano. Merci beaucoup, British Delix Arlo. Merci na bano nyonso bala na biso. Mais Delix Arlo, likambo ezali ke ya Eliane fi oyo tomonaki ke na télévision, na ba Facebook, apubliaki ke aza na makambo ya koloba. Il paraîtrait ke makambo ya viol ebimi, ya kolongola bazemi ebimi, nyonso wana. Balobi ke oyo azali responsable ya makambo wana ezali pasteur Moïse Mbiye. Eza ndeni? Ndeko na nga, tika nga nayebisa yo. Omoni nga so nazokoleka na etando eke, nazoleka na bamédia, eza bamédia na biso analogique, eza na média en ligne comme ça. Nazolinga congolais ayeba korespecte baserviteur de Dieu. Bacongolais batika kosala bakabale ya mabe mpona baserviteur de Dieu. Ndeko na nga, si moi je parle de la part de serviteur de Dieu ici à Kinshasa, ozo comprendre, na bande bémission tosala mpona bakizami na kibila, tosala mpona bamosusu, eza bato bapère na biso spirituel oyo basalaka bamakambo na biso ezala bien, bamakambo na biso etambola malamu. Mais na mboka na biso Congo, balingaka baserviteur de Dieu te. Yango to bazo kokufa ya kosakana te. Eza lokola bapapa na biso bagine Chambe bakenda, bapapa na biso banema sika tenda Iyadi Jacques, bapapa na biso bazwi bapoisonnement ebele. Ozo comprendre, lelo bakomolinga lelo la réserve as'effondre, asila, bayokaka kaka ke babomi ye, asala accident. Non, mutu oyo aza kopesa bino quelque chose de la part de la personne divine, le patron de saison qui est Jésus Christ, na loyembo mpo na maloba toyeba kobatela biloko wana. Totika koloba makambo mabe mpona baserviteur de Dieu. Faut kozala deux places, mais YouTube eza sénat te, YouTube eza parlement te, YouTube eza parquet te, eza inspection de travail te. To koya kotika koexpose baproblème na biso. Serviteur de Dieu asali mabe, baloba na ye te. Yoka, naza na besoin natangelo verset moko. Yokanga bien. Oui, bon, j'estime, regarde, non, non, je vais répondre. Alvin, oyo eza rien que la vérité. Na rien que la vérité, tobombaka eloko te. Na rien que la vérité, moto ifo abimisa connaissance na ye. Biso to bajournaliste zéro bêtise, tokoselaka bato te, tolingaka te makala moto ya motu moko elatela biso. Parce que Eliane ndenge aza, naza na famille. Moïse Mbiye ndenge aza, naza na famille. Mais ntango bato bazosala bakabala mabe mpona motu moko songolo, baka il faut koganga la voix haute, la voix ya likolo, kodénoncer même. Eliane asali mpe adénonce. Yango je vais dire ceci. Regarde, écoute-moi, je suis en train de dire: j'estime que les souffrances du temps présent ne sauraient être comparées à la gloire à venir qui sera révélée pour nous, car c'est en espérance que nous sommes sauvés. Or, l'espérance qu'on voit n'est plus espérance. Ce qu'on voit, peut-on l'espérer encore? Mais si nous espérons ce que nous ne voyons pas, nous l'attendons avec persévérance. Que dirons-nous à l'égard de toutes ces choses? Si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Allez lire ça dans Dans le livre de Romains 8, verset 18 à 39. Pourquoi je dis ça? On peut faire des cabales, on peut monter, on peut réunir des gens pour détruire quelqu'un, pour déstabiliser quelqu'un. Mais si Dieu est avec vous, si Dieu est avec toi, eloko moko ya malonga ekosalama te. Lelo na Congo, tokomi na bafaçon moko ya koluka mbongo. Lelo na Congo na biso, tokomi na bafaçon moko ya koblesser bato. Alvin, ngai na navanda te, namona banganga, namona baza koswana na télévision, mais mpa na biso banganga baswana te, kaka bapasteur baswana na TV. Kaka bamakambo oyo ezalaki ya bamboka mosusu na baoccident, lelo ekomi bamakambo na mosusu. Okovanda mutu pendant 5 ans, aviolaka, olobaka te. Ekóma na moment moko ya misusu, bosala bapromesse moko, makambo wana ye misusu ese réalise te, okomi mingi koloba viol. Nakoyebi biso, ndeko na biso, omoni ye azoloba ke Moïse Mbiye abusé ne pendant 5 ans. So abusé ne pendant 5 ans, c'est si ke azala na Cité Betel. Ye 5 ans azala na Cité Betel, mais ye akomi na Cité Betel na 2018. Calculez, elle a 21 ans. So osali 5 ans moins 21, so osali 21 moins 5 ans, esala combien? Et osala 16 ans. C'est que Moïse ande kovioler à partir ya âge ya 16 ans. Bon, so babi bolakisa so ata photo moko ya 2016 to ya 2017 oyo atuti na kati na église, ozalaki baseri wana, mosuku yo kuta azalaki te. Ozo comprendre? Ye aye koya na 2018, bapesi baopportunité oyo esengeli azwa nango. Et puis ozalaki na motu. Et puis Alvin, yo oza na, oyebi très bien makambo toosolola. Motu oyo baviole, basakani na ye. Est ce que oyebi ke Eliana aza une femme fiancée déjà, engagée déjà, aza na barelation déjà? Aza déjà fiancé, engagé. Okomona bavideo, okotiela bango mpo bakomona. Mais yo moto oza déjà na fiancé na yo, oza déjà na bamibali na yo. Azalaki avanda na Funa, avanda na Lingwala, avanda na nini, babenga nini, na Pompage. Azalaki déjà na bato ande kovivre. Nazoloba te mpona blesser Eliane to na blesser famille na ye. Tolinga koloba bosolo, parce que retour ya Nzambe ezali. Okoki koloba, kofinga, mais retour ya Nzambe. Selon bino, selon bino, eloko nini ezopousse Eliane aloba makambo nyonso wana? Omoni, aza influencé. Influencé to Moïse peut-être ke alakaki eloko to libala to atala ye mabe moko, alingi ke sikoyo abimisa yango. Groupe des gens, groupe des gens oyo bazosala cabale ya mabe pour détruire un homme de Dieu qui est Moïse Mbiye. Regarde, la réserve de l'Éternel, cet homme-là, l'artiste prédicateur, vous êtes en train de voir là, Moïse Mbiye, a beaucoup souffert pour établir ce temple-là, c'était Bethel. Ozo comprendre? Makambo ke Moïse asouffrir to asouffrir te, biso tozotuna nde mabe Moïse asali mwana mwasi Eliane. Yo oyoki te aviole ye? Il paraît nde tozoyoka alali ye, alongoli bazemi. Oyoki? Il paraît oyo fi wana azoloba, bapublication eza te ke koya kolakisa. Soki yo répondre biso, pourquoi ekomi ntina niveau wana? Yango nazoyebisa yo, ndeko na ngai, kaka lelo nde ozoloba yango. Na une année olobaki te, na 2 ans olobaki te, na 3 ans olobaki te. Kaka nde ntango ekomi na 5 ans, lobi. Peniel amotive ye, yango nde aye mpe koloba. Peniel amotive wana, eza makambo ya Peniel wana, eza makambo ya Mike wana, eza makambo tosangisa makambo ya Moïse te na Mike. Ce sont des amis oyo bazo koévoluer différemment. Oyo aza na ministère na ye, oyo aza na ministère na ye, oyo aza na barelation na ye. Se retire liboso ezalaki bongo te. Bokomonike kotie, donc eza ne que chacun porte sa croix. Tianga mise à part makambo ya Mike etali ngai te. Non, bowuti église moko, esengeli ke kokotela. Lelo depuis Mike asali ministère na ye, on dirait bokomi contre courant, ezoleka te. Alvin, Alvin, moi je suis le journaliste manager consultant dans ces pays. Je travaille sur Couleur Télévision, je suis à l'inspection du travail. Problème eza te. Biso tozobeta lisolo ya Moïse, eza makambo ya Couleur Télévision te. Napose question, répondre nga. Nga explique, Alvin. Moïse, tolani interview, bobimisa na makambo ya Mike. Yo polo, babimisa bino na makambo ya Mike. Système, chacun porte sa croix. Yoka na bisa yo, yoka na bisa. Moi, Mike Kalamba, c'est un frère, c'est un ami à moi. Alors pourquoi kasi esenge J'ai partagé beaucoup de choses avec Mike Kalamba. Koboloba bongo te ke makambo na ye etali biso te. Liboso ezali bongo te. Laisse-moi te dire quelque chose, mon ndeko, mon frère. Nga naza journaliste manager ya Congo. Je travaille avec beaucoup des artistes. Loba bien. Ba profane, ba chrétien, ba politicien, ba pasteur, na coachaka bango, na pesaka bango mayele nanga oyo natangi na. Coachaka bango, mais ndenge okoche Moïse Mbiye na etamboli te, bazo baza orgueilleux, babilo mwana mwasi wana azobi. Pourquoi ozokokoche ye te par rapport ya elo wana ke pasteur bona bo? Parce que ozokima baquestion nanga. Yoka, nayebisa yo, ndeko na ngai, yo ozoba Moïse orgueilleux en quoi? Qu'est-ce Qu'est-ce que Moïse Mbiye vous a fait? Yaya, na mboka na biso Congo, yo olandaki Max Mbenga te ke bakendaki na frère Patrick na Moïse Mbiye, abwakisa bango, ye azalaki na kati ya bureau. Boyebisa bango naza na baprière mokolo bongo. Yango Max Mbenga abeli akotobita moni Nzambe na nini oyo frappe. Kasi tokoti koma Max na makambo oyo nini yango na Nzambe afrappe, aza na hôpital. Nazoloba, Eliane so aza na besoin ya mbongo, asenga mbongo. So aza na besoin ya voyage, bapesenga voyage. Voyage okozwa yango d'une manière, d'une autre, okoluka ngo na banzela moko te. Songolo pakala, zala reconnaissant na moto oyo apesa ata mai, oyo abondela mpo na yo, oyo alakisa yo bonzambe. Mabe tunanga nini? Mabe eza nini? Mabe eza wapi? Eliane amoni, on dirait que Moïse azwaki ye neti ke copine na ye moko boye, passagère quoi, relation moko boye, basepeli kaka, après baleki. Or ke na badire na ye ezalaki bongo te, ya bango buleke libela assurance. En train de parler là, ça n'engage que toi. C'est toi qui as dit ça. Omoni, Eliane azali déjà na makambo ya mibale. Nakoyebi so même na cité Betel wana, baparent mosusu ya basi bandolinga te bana bana yango ya basi baza na baeliane. Moi, je vous informe ça. Oui, parce que azali déjà na bavie na ye mosusu, azalaki déjà na bavie na ye, abimaka déjà na mibali. Azalaka na mibali. Mais nani fi azala déjà moboyo eyebani na kati ya église na bino, cité Betel? Bino bozokozwa, bokotisa na clip ya ye yo. Tikala nga na banda change eloko monga asambela na cité Betel te. Moi, je prie dans Métagec. Moi, j'ai un père spirituel qui est l'apôtre. Ozodéfendre Moïse Mbiye, bandeko mosusu bazolanda, bazotala tata mokolo azodéfendre mabe oyo eloko esenge odéfendre te. Yango nalobi boye. Bref, après avoir critiqué, tobondela mpona bango bakóma mpe parfait lokola bango. Naloba lisusu na lingala: après avoir kofinga, tosambela mpona bango bakóma na bosolo lokola bango. Alvin, eza na mabe te, atanga mpe naza na mabe na nga. Tu me reproches de quoi, Alvin? Tozobeta lisolo na yo te, tobeta lisolo événement ya Eliane. Mais azokosa. Bomenaceki ye pwani, menace oyo azwi. Azwi menace te. Azwi bamenace. Neti nga lelo, bato mosusu bazobenga. Natiola audio na ye, azwi bamenace. Non, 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 moto aomenace aza te. Le contraire nde, bango nde bazolinga baabuse na moto oyo abengama na Nzambe. Alvin, tosaka na bato ya Nzambe te. Alvin, saka na bato mosusu, na bato na Nzambe. Moïse abotama mosali na Nzambe. Moïse azala mo na Nzambe. Ye asalileki na mabe, baloba te parce que ye aza homme de Dieu. Avini, tika bilobaloba ya kolobisanga, bilobaloba na ndenge ya kosangana. Tika nga nayebisa yo, nayebisa yo, nga na explique. Bon, tika nga na explique. Nono, nga nazo explique yo, kokendaka mbango mbango te. Ozo comprendre? Tika nga na explique yo. Nazo répondre na baquestion mama ozoloba. Kolobisanga bilobaloba te. Mama ozolobisanga, nga nayebi te. Nazoyebi so omoni luka luka eza te. Soki oza mokolo émission, ovukanga na émission. Moi, je suis journaliste animateur télé. Okona bavitesse ozoya nango wana te. So bato bazosala mabe, il faut koexpliquer bango. Ozo comprendre? Eza moto lokola Epafras te. Neti moto lokola Epafras avandaka na Kingabwa kuna, anotya bateinture ya jaune, oye mpona délivrance na église, bamemi yo même baisraël. Okomona, oke komona même, oke komona même na tombe ya Jésus Christ, okomona na mur ya Lamentation. Et puis lelo ozolobake Moïse Mbiye, il est dans le faux. Azongisa bambongo asala loyela ye, azongisa mpe mwasi na biso po aza na mwa église na bana wana. Nani moto abotoli? Abotoli ndeni? Nani moto ayebi biso biloko wana? Et puis mikolo ese ozotala, nayebi ese mikolo ozotala santé Epafras, mikolo oyo ana santé normal te. Ebo malembe na okende na bavitesse. Bon, nga natiki na ngai émission, na telemi, émission esili kasi. Bien aimé, tokomi na suka, tokomi na suka te, émission esili te. Mais ndeko na biso Delix Arlo asiliki na mituna oyo natuni ye, akei na ye. Donc oyo azali auto, bouche autorisée ya Moïse Mbiye. Donc mingi akocommenter eza te, bino moko bocomprendre. Biso tozali bajournaliste, toza wana mpona kopose kaka baquestion quoi. Mais ndeko Delix Arlo, la bouche autorisée ya Moïse Mbiye, oyo ayaki mpona korépondre na baquestion na biso, akati na ye émission. Émission ekomi na soki abimi, akei na ye par rapport na mituna oyo totuni. On se retrouve à la prochaine. Bonzambe na bonzambe, lola ezofuta nsima na toya koloba Nzambe boto quoi. Mais numéro na ye yango wana na se na bandeko basepe na réaction na ye te, bo na boko obenga ye, numéro na ye yango wana na se. Soki mpe ke bomoni ke tozoyamba ye lisusu, eza suite ya comportement oyo atelemi akei, mais bobenga, numéro na ye yango wana. Eza vraiment pasi bai.